Soki ozomona mwana azolia mpe linu bongo, ça veut dire que eza mpe na makambo oyo mwana aza kosupporte te. Voilà pourquoi mwana aza vraiment kotenir papa vraiment moins rigueur, moins trop. Mwana, il faut amikitisa, mais c'est pas facile, c'est pas facile, hein? C'est pas facile. Entourage mpe ebomaka mpe, tu vois. Peut-être côté ya papa na biso, ntango mosusu Wera, entourage mpe ntango mosusu ezoloba bien te. Côté ya président Ferre Gola mpe, ntango mosusu mpe entourage ezoloba bien te. Voilà pourquoi le deux, bango mibale baolia toujours don. Mais en réalité des choses, mutu, il faut se comporter vraiment bien. Mutu, il faut vraiment mikitisa. Mutu, il faut vraiment alanda bilobi ya bato te. C'est toujours président Ferre Gola. Et surtout ozala mpe bien lisusu na likanisi oyo aza kosala, oyo tobengi na nkombo ya Dynastie na Harmonie, pour que atravaille susu ensemble na bana ya papa na ye oyo autaki na Wenge ensemble. Il faudrait toujours ameka mpe kosone toujours na papa ne po esala bien, puisque so osone na papa te, bana misusu mpe bakozala na mwa keto ti. Est ce que bana misusu bakoya to bana misusu mpe bakoya te? Ya droit ya kozongaka ya papa, kosolola na papa et voilà, échanger eloko moko te. Atikala kaka Ferre Gola, azala kaka na niveau na ye wana, na bakistar na ye wana oyo akomi nango lelo. Azala mpe kaka na bambongo ne, babudget na ye wana oyo lelo azotya pour ke basala, baréalise le deux disque na ye azosala. Donc il sera toujours Ferre Gola. Nayebi bato ebele bakokwea. C'est vrai que bango mibale basala bamasumu ebele, oyo bamasumu oyo tobengaka oyo bamasumu d'état. Osali donc okosi peuple, okosi bandimi na yo, bango mibale. Mpa na masolo ya musique, kolobelaka bakarine Mokonzi, kolobelaka ba Renaissance, non. Pasteur Denis Lessi, il faut toujours pour Kabila parce qu'il a bouffé de l'argent ya Kabila, c'est tout à fait normal. Il faut azala toujours pour président Kabila. Pasteur nani yango oboya président Kabila? Pasteur Mukuna boye. Te, seke pasteur Mukuna motema mabe. Aza motema mabe na nde? Parce que oboya, parce que ozoboya moto asalela yo mariage, c'est-à-dire moto asala makambo tu mpo na yo, yo oboya sur base de quoi? Il faut za motema mabe ti omona teke eloko pasteur asalaka wana. Vraiment, so totali bien, pasteur Mukuna akosola na bongo te ndenge asololaka bongo. Basaleli yo Renaissance, basaleli yo mariage, basombeli yo bajeep, bafuteli yo libala, mbongo ya libala oyo yo akenda kobalela mwasi wana. Toi, tu sais pas que eza mama Olive Lembe moto apesa mbongo wana? Et puis na ingratitude, ça ne paye pas, efutaka te. La preuve année, oza ingrat. Tala lelo vie na yo. Renaissance esimbaka te, église ya pasteur Mukuna epanzana te. Asali parti politique, esimba te. Okomi koviole bana bato, okomi kokotakota par-ci par-là. Pasteur Denis Lessi, je l'appuie parce que a reconnaissant na président honoraire na biso et nani, président Kabila, et puis même sa femme aussi aza mpe reconnaissant na mama Olive Lembe. Alobi mpe, alobi ne mpe vérité no, alie mpe mbongo epa Fatshi te, mpe no alie na ye te. Aloba yango ntina yo no alie na ye te, mpe babengi na bango ye te. Écran prophétique ne mpe eza kosala. Oza no na ngambu na ye? Moi, je suis na ngambu ya pasteur Denis Lessi te, mais naza mutu oyo je fais des analyses et puis je suis clair, hein? Bakanga kutu ye à l'époque, bakanga pasteur Denis Lessi na régime ya papa Kabila. Malgré tout, bakanga ye, basimbisa ye batouche, basala ye baoyo bakosala ye, mais aosepelaka na mutu wana. Mais yo sikoyo, pasteur Mukuna, à l'époque olia bambongo, mais bakanga yo te. Bonjour, bonsoir, chers internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle bokolanda biso. Naza nouvelle présentatrice ya chaîne Beaux-Arts. Kombo na nga Naokas, chaîne Beaux-Arts esimbami na boss de boss, Papi Kelly, depuis na Londres. Oyo topesi mbote. Et aujourd'hui, je suis avec mon confrère Ibrahim. Tokomeka un peu kolobela écho de la semaine, c'est-à-dire makambo nyonso euti kolekana na semaine passée et les dernières semaines oyo tolobeli yango nanu te. Papa Ibrahim, napesi yo mbote. Oui, salut Naokas, merci pour l'opportunité, merci na yo na ndenge oza na biso ensemble, quoi, voilà. Boni santé? Ouais, santé très bien, par la grâce de Dieu. Kando ozomona, donc ça veut dire que ça va. Otamboli malamu ti okomi awa? Oui, obligé, hein? Sans Nzambe d'abord, mobulu. Donc avec Dieu, voilà pourquoi akomisi biso na endroit oyo et puis asali mpe. Asali ete ngai na yo tomonana boye, et puis tozwa mpe temps ya kopartager sous micro moko. Donc voilà pourquoi il faut glorifier toujours l'Éternel Dieu. Vraiment, merci beaucoup. Là, je signale encore que je suis avec mon confrère Ibrahim. Tomeka un peu kolobela makambo eleki. Je pense que vous êtes aussi au courant. Il y a ba dernière news oyo toza nango. J'ai appris que Werrason azalaki na concert na Guinée na Ferre Gola. Mais ya kokamwa eza que bazalaki na même avion, papa na mwana basololi te, bapesali mbote te. Nayebi te na esika wana nani asali mabe. Je pense que vous êtes d'abord informé. Si, bah, je suis informé parce que je suis d'abord premièrement journaliste. Oh, nalandaka nous peut l'information de près et de loin. Donc, voilà pourquoi nalandaka nous bah, information de près et de loin. Voilà pourquoi naza au courant ya makambo eleki la semaine passée par rapport à comportement pa bandeko na biso baartiste oyo mpe bazo se comporter moi genre, mais aza papa toujours. Donc ayebi ndenge nini akobongisa na papa na ye, et puis papa mpe ayebi ndenge nini pourquoi mwana mpe aza kose comporter bongo. De mon côté, je peux pas tenir vraiment rigueur à Ferre Gola ou à président Werrason. Du moins, entre eux, tokopesa faute mingi mingi mpe ekouta mpe epai ya mwana. Mais mwana mpe, soki ozomona mwana azolia mpe linu bongo, ça veut dire que eza mpe na makambo oyo mwana aza kosupporter te. Voilà pourquoi mwana aza vraiment kotenir papa vraiment moins rigueur, moins trop. Donc voilà. Mais dans tout le cas, nous savons que mwana mikitisaka kaka. Peu importe le faute, ba faute ya papa, ba erreur oyo ba parents bakozala nango, mwana il faut amikitisa kaka. Bien sûr que oui, mwana il faut amikitisa, mais c'est pas facile, c'est pas facile, hein, c'est pas facile. Entourage mpe ebomaka mpe, tu vois, peut-être côté ya papa na biso ntango mosusu Wera, entourage mpe ntango mosusu ezoloba bien te, côté ya président Ferre Gola mpe ntango mosusu mpe entourage ezoloba bien te. Voilà pourquoi le deux, bango mibale baolia toujours don. Mais en réalité des choses, mutu il faut à se comporter vraiment bien, mutu il faut vraiment mikitisa, mutu il faut vraiment alanda bilobi ya bato te, c'est toujours président Ferre Gola. Donc c'est à lui maintenant ya koyeba: ah, wana aza papa na nga, navanda na ye, pourquoi entourage to pourquoi conscience na ye moko mpe evandi esali obi: ah, naa mpe Ferre Gola, naa mpe deya na niveau moko boye. Nakomi mpe deya danger. Nakomi mpe deya danger. Alors so nabomeli mpe papa oyo abotanga mpe moto, y a rien qui va changer, tu vois. Et surtout ekozala mpe bien lisusu na likanisi oyo aza kosala, oyo tobengi na nkombo ya dynastie na harmonie, pour que atravailler susu ensemble na bana ya papa na ye oyo autaki na Wenge ensemble. Il faudrait toujours ameka mpe kosoigner toujours na papa ne po esala bien, puisque so osoigner na papa te, bana misusu mpe bakozala na mwa keto ti. Est ce que bana misusu bakoya to bana misusu mpe bakoya te? Donc quelque part wana mpe Ferre vraiment conscience il faut evanda, azonga. Et je pense que Werrason aza papa na ye. Mwana soki amikitisi, ezala eza ndenge nini, ezala asalaki mabe ndenge nini, papa kozonga mutu te. Mwana nga mpe quelque part mpo asala mpe fierté ya yanga moko mpe le roi de la forêt. Donc il sera eza lokwa ye nde abimisi ye. Eza ye te, eza ye nde moto abimisa ye sur le plan ya monde international, mpo biso baibrahim bana okasi biso nyonso tolobelaka Ferre, toyeba ye mpe. Donc alors il a obligé, il a droit ya kozongaka ya pa papa, kosolola na papa et voilà, et échanger eloko moko te. Atikala kaka Ferre Gola, azala kaka na niveau na ye wana, na bakistar na ye wana oyo akomi nango lelo. Azala mpe kaka na bambongo ne, babudget na ye wana oyo lelo azotya pour ke basala, baréaliser le deux disque na ye azosala. Donc il sera toujours Ferre Gola. En tout cas, nga mpe na apprenaki yango, mais ça m'avait beaucoup choqué, parce que kaka ndenge outi oloba, biso nyonso mpo lelo tolobela baFerre, c'est à partir de Werrason. Donc toyeba bango na Maison Mère depuis kala, mais lelo bakutana na avion, puisque ozwi mbongo, omoni papa, obeti ye kara. En tout cas, papa, normalement c'est Ferre Gola qui devrait venir auprès. Mwana nde approchaka. Voilà, mais yo sikoyo approche papa te, papa mpe na part na ye akomikitisa te pour que yo ozwa mwa banini, tu vois, non? Papa mpe na part na ye mpe azosala mpe oyo azosala wana. Donc voilà. Ok, JB Mpiana, album ya Bague de Match, 15 ans yango oyo. Oseki déjà. 15 ans yango oyo, album de match ti lelo ezobima te. Toyebi te likambo nini jusque là, likambo nini. Tozali kuna besoin tobengaka ye moko na plateau awa, expliquer biso c'est quoi le problème. Mais lokola ye nanu te. Mpe faut tolobela yango. Omoni, eza makambo faut tolobela yango. Tu vois, bamusicien Mosaka et Roger Ngandu passe à la télé chaque week-end. Est-ce que tu comprends? Balekaka na télé chaque week-end. Maintenant, quand vous passez à la télé mpona koyebisa biso dans 2 semaines balle de match, dans un balle de match, et que tozomona rien sur le terrain. Ezose réaliser te. Ezose réaliser te. Ozomona teke bozwa kosakana nde na public oyo. Et puis basoutenaka bino. Et puis crédibilité na yo mpe ezosila. Oui, malgré tout eza machine ya musique. C'est vrai que BCBG ezalaka mwa machine ya musique, mais quelque part faut batalaka make non. Ah, ntango toyaka chaque dimanche koloba na télé, est ce que tolobaka bosolo to tobukaka mwa lokuta? Lelo tokomomona yango ekomi lokwa mwa lokuta. Alors babiso, nous sommes là pas po to encourageaka peut-être mwa babiloko wana. C'est vrai que bateaser déjà bima bima bima, mais si cela bana kini biloko yango, omoni ve na biso Cardozo Mwamba, mpe ya son âme, auti okufa. Depuis banda kozela chanson, Cardozo Mwamba, mpe ya son âme, sincère condoléance encore une fois na famille. Depuis bamanda kozela l'album, depuis bazela chanson na ye, TV akufi, plan ezalaka kaka na studio. Plan na frigo. Na frigo. Donc nanu balamba yango vrai te pour que ebima. Donc omoni mpe quelque part bamécène oyo bozoyembela nzembo bakomi kotika biso. Mpona nini? Plan nano ebimi te. Jusque là mpe plan ezobima kaka te. Quelque part mpe esala mpe mwa soni, esala mpe mwa bien te, surtout na mouvement monene lokwa BCBG. Ça, bafan baozala déçu. Bafan baozala déçu, même biso bato toprésentaka badifférentes émissions tozala déçu. Et puis bato oyo bayembelaka banzembo, bato oyo babwaka bamabanga. Bafandi bazozela na baoyo akufa bakufa. Vraiment. 15 ans, c'est quand même beaucoup. Bibembe combien elali na 15 ans? Mpe mwana akoli, akokisi mpe 14 ans, donc rien. Aza mpe na humanité, album eza kaka. Eza kaka. Donc tu vois que quelque part Papa Chéri vraiment, binadame moto pamba oyo asala mosala bien, quelque part il faut azonga mpe motu ti atali, ah, naumisi eloko oyo donc. Ou bien azwaka courage mwa aleka na te, valobaka tobombi kaka kopa yango ya solo ti mpo otiki bato kaka na position moko boye. Non, koleka na TV pour dire que l'album a été annulé ou bien tokosala yango lisusu te, quand même bato bayeba position na ye. Mpo oyo otiki bato kaka na position moko boye, toyeba te suite, tocontinue kaka kozela, totika na biso, toza ndenge nini? C'est pourquoi je dis abota courage. Moi je pense qu'on est obligé ya kozela yango kaka ndenge tozela yango kaka. Ebima ebima te, nous continuerons toujours ya kozela yango. Mais sache-le bien que public oyo ozokosa mpe babayuma te, babazoba te, babaniama te. Donc moi je pense que Papa Chéri, eza message fort nakopesa ye, aluka mpe korésoudre problème oyo ya balle de match na peuple oyo, surtout na public oyo atalaka ye, public oyo alingaka ye, e osala bien. Mais si voit que ça ne va pas, mpo na ngai na okoloba aza mutu, eh? Aza mutu akoki mpe odésiste, alobaka mais non, namoni que ça ne va pas, tokata na biso. Et Fabrigaz aza na concert na Membling le 28. Oui, le 28. Héritier Watanabe, Village chez Temba le 29. Voilà. Badate akokangama boye, je me demande soki oza fan ya na Fabrigaz na koto Héritier, badate akokangama wana tokose départager comment? Non mais olali kaka, oke concert na 17h ti 23h. Après 23h, 20, minuit, presque minuit juste, 1h, oza déjà chez na palin. Tu te prépares encore pour le dimanche pour nokende Village chez Temba. Problème ya nango ta. Banzoto pasi. Mais nzoto pasi, sikoyo bapublic oyo balandaka bango tosani? Parce que Héritier, n'oublie pas que Héritier mpe aza na bafan oyo ya ye oyo bakotaka chez maestro Fabrigas te. Pareil avec Fabrigas. Est-ce que tu comprends? Aza mpe na bato na ye mosusu oyo mpe bakotaka mpe Héritier te, baza fidèle na ye. Ozomona, donc quelque part eza mpe na ba, comment dirais-je, tobengaka bafan mosusu ezalaka no ye aza ne neutre, akozala epe Héritier ana katikati, akozala mpe pa Fabrigas. Neti babiso bapanzisi yango, toka na biso neutre. Lelo nakozala epa Fabrigas maestro, lobi naza kuna epe Héritier Watanabe, lobi naza epai ya De Blocking Kofi Olomide, lobi naza epai ya Werrason, lobi kuna epai ya JB. Donc quelque part biso toza na biso na problème te. Ozomona, ya mpe na bato ya aussi d'autres gens oyo mpe bazalaka na bango mpe na problème te. Donc akokendaki, akei. Donc l'essentiel kaka la bonne musique. Mais kaka bango mibale mpe, bon, toyebi te, mais fallait yoyebi kaka Fabregas abeti so mosusu mo le 28, après une semaine Héritier abeti. Mais Héritier mpe aza kofêter anniversaire na ye na public oyo mpe balingaka ye mwa trop. Wana ekomaka lokwa alandi moninga. Alanda moninga te, mpo badate eza deux dates différents. Ya kokangama. Ya kokangama. Lelo nalobi ti, c'est tout à fait normal, lelo nalobi. Fally Ipupa devient officiellement ambassadeur ya UNICEF na RDC. Akomi ambassadeur officiel na UNICEF et baacte ya boye, ce sont des actes à louer. Moi, je pense que soki akomi ntina baniveau wana, eza pamba te. C'est sûrement batali qualité na ye ya mosala, qualité na ye peut-être ya kozala sérieux, bravoure na ye na mosala nde ememi ye esika wana. Je ne sais pas soki oza na mo moko ya kobakisa mpona ye ou bien des félicitations à lui passer, je sais pas. Oui, comment dirais-je, Fally Ipupa, déjà tout le monde déjà ayebi déjà que Fally Ipupa, c'est un meilleur artiste ya mboka na biso. C'est-à-dire Fally Ipupa, moto atekaka biso sur le plan international, roi Fally Ipupa aza te. Là, tout le monde le sait, baza ebele, mais Fally Ipupa atekaka ma RDC sur le plan international mpe bafruit nango eza komonana. C'est ça, ce sont des fruits oyo biso il faut tosepelaka nango neti baacte boye bapesi ye. Lelo bakomisi ambassadeur ya UNICEF, non? Voilà, donc c'est quelque chose à féliciter. Alors soki yo boyi neti moto lokwa Fally, quelque part wa motema mabe na baacte ya boye. C'est toujours Fally qui fait ça. Est-ce que tu comprends? C'est toujours Fally qui fait ça. Donc moi, je pense que c'est quelque chose à féliciter et puis Il a vraiment fait notre fierté. Fierté, azo continuer toujours kosala fierté. Aza mutu moko oyo il faut tobwakelaka bafleur et puis aza mutu moko oyo biso il faut toencourageaka toujours, puisque baza ebele, baartiste ebele bakóma na badimension ya Fally te. Et alors lelo Fally Ipupa apesi bato mwa bato ebele, surtout baartiste ebele, badifférents artistes, mwa badevoir ya makambo ebele. Alors quant à moi, nabwakelaki toujours bagenre de fleurs, bafleur, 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 à continuer toujours. Tu vois, Fally aza le, quand on ba aza le king oyo tobengaka king, puisque bainvitaki epai ya baroi, bainvitaki patati patata. Donc quelque part na ngai na yo, moto osala émission oyo, aza moto moko aza na kati ya faut tobwakelaki toujours bafleur, voilà. Et par rapport ya bamaison préfabriquée oyo Innocent asali, je pense c'est 300 maisons, hein, si je me trompe pas, asali 300 maisons préfabriquées mpona Goma, omoni yango mpe ndenge nini? Oui, bon, Innocent, c'est un jeune oyo mpe aza koévolue na ndenge na ye. Donc topesa motu na motu chance na ye et likanisi na ye azwaki. Moi, je pense que lokola akomisi yango, c'est quelque chose à féliciter. Peut-être les gens avaient peur que Innoss'B asala nini, comment abanda na eloko moko boye na SOS, abanda na eloko moko boye et puis akóma nango ntina suka te. Malheureusement, abandaki nango mpe akomi nango na suka. Peu importe, aza mutu, c'est vrai que mutu na babudget oyo azwi wana, aza mpe moto akomela ata mosusu jus, mais quelque part c'est quelque chose à féliciter, parce que obandaki na eloko moko boye, oréaliser yango. Donc c'est quelque chose à féliciter. Eloko monene asali mpona mboka et surtout pour sa partie ya Est, hein? Lokola wuta mpe. Oui, ayebi bien mpasi na bango, parce que ye moko awuti kuna. Non seulement kutu koyeba mpasi na bango, eza déjà eloko moko ya makasi, puisque kolongola bato na vie oyo bazalaki nango wana. Donc c'est-à-dire bato mosusu bayebaki te, ah, vie suki ye, tu vois, des trucs de volcan là, oyo ndenge ekomelaki bato, atali na kobanda wapi, na kosuka wapi. Surtout d'autres gouvernement mpe nanu atrouvelaki bamisusu solution te, bamisusu baovivre toujours na cascade. C'est vrai que gouvernement mpe aotya mpe mwa quelque chose, mais avec le po Innocent asali, c'est quelque chose à féliciter, tu vois. Donc bato bapesaki bacontribution, bapesaki, bamoni lelo ke non, eke pamba te, jeune leader asali vraiment, asali œuvre moko ya bien oyo même biso soki ozali contre Innocent, ntango moi déjà eloko ya boye. Asombi yo mwa ndambo. Fo sombolo ya mwa ndambo. Personnellement, neti nga azaka, ah, est ce que Innocent osala, azaka mwa badoute, est ce que akosala, est ce que. Mais quand ça s'est réalisé. Je puis peut-être namoni lelo ke non, Innocent azosala makambo mpe c'est bon. Donc soki nazali na mwa langage moko boye, quelque part lelo langage wana ekochange via Innocent, nakozala vraiment. Pour baaction oyo lelo aza komene na nzela ya Est na biso, batoto ya Est kuna, soki toza bato, soki bomona peut-être todérange bino na baparole na biso, bamakambo na biso, toloba mabe, en tout cas nous sommes là peut-être pour s'excuser. Mais soki jeune leader asali eloko ya bien, bravo. Mais soki makambo eza mpe ya kotengama, ozonga kaka totumbi lisusu jeune leader obeti faux. En tout cas côté wana, makambo wana ozobeta faux, totumbi lisusu. Mais soki asali eloko ya bien, œuvre bien, tobeti maboko. Tokobeta maboko, tokoappuyer. Donc voilà. Ok, tobima nanu na monde ya musique, tokɔta nanu moke na politique ya mboka na biso. On a trop parlé des musiciens, totika bango nanu, tokɔta na politique. Kofi Olomide oyo aza vraiment na concert na Arena, na Yuri Arena na Bercy kuna, olobela te, bolobela te. Donc Kofi Olomide mpe aza libanda ya mboka, il faut tolobela yango. Azosala mpe fierté ya mboka. La preuve année, dans peu de temps awa azokende soki kobeta na Yuri Arena na Bercy na Paris. Donc c'est quelque chose à féliciter. Kutu ebanda kala. Ya kutu ebanda kala, mais azovoyage sikoyo, aokende lisusu. Oh mon capitaine, vraiment. Donc aokende lelo kobeta esu libanda mboka, c'est quelque chose à féliciter. Omoni bato lokwa baKofi Olomide, toza kaka na posa na bango. En tout cas Nzambe, so eza na Nzambe, il faut bakisela mwa bato ebele, mwa ba 10 ans, 20 ans, baKofi Olomide, baFally Ipupa, Inos. Nga asisi otanga te. Nasungi yo. Nga sikoyo nalinga tomoni atango. Olinga aide te. Donc aide wana kaka de olobi, donc mona bacontinue lisusu eza te, donc nayebi te. Tosuki wana. Kasi toke nanu na politique. Gabriel Kiungu wa Kumwanza, président provincial ya Assemblée nationale na Lubumbashi, autaki kotika biso, il a rendu l'âme. Ah, oui, de Lubumbashi, autaki kotika biso, il était décédé. Je ne sais pas si vous avez eloko moko ya koloba par rapport à sa mort, soki orecevaki nouvelle wana mpe ndenge nini. Si j'ai reçu les nouvelles en question, nazwaki nouvelle wana, c'est quelque chose un peu dérangeaki nga mpe, puisque na yai comment dirais-je, baélection te kolekana, on était avec lui ici, tozali na mboka, et puis c'est lui qui était même le président de l'Assemblée nationale na biso ya Kin awa. Ntango tokei na baélection ya badéputé national, comme il était le plus âgé, le président Gabriel Kingo wa Kumwanza, comme azalaki mokolo na badéputé nyonso tout ya Assemblée nationale, voilà pourquoi batiaki ye président ya Assemblée nationale. Et bureau d'âge na bango. Voilà, basali bureau d'âge na bango, lui il était le président, et puis bajeune ya moi, jeune à 25 ans, oyo azalaki le dernier jeune. Une fille de 23 ans. 23 ans, na jeune oyo à 25 ans, tu vois non? Je pense bien que olandelaki yango mpe bien. Et Gabriel Koyaku aaidaki mpe biso ntango avandaki na place wana, asali babiloko mpe ezalaki bien. Tomonaki mpe ti mpe aye kotika mpe place wana, apesi yango na moto oyo aremplaçaki. C'était la personne qui azwaki yango, c'était Janine Mabunda. Janine Mabunda mpe ayaki, azwi yango, et puis na ndenge mpe Janine Mabunda akendaki, en tout cas paix à son âme ya papa ya biso Gabriel Wakumwanza. C'est vrai que liwa eza mpona biso nyonso tout, même biso ngana nde toza boye, tokotikala mabanga te, tokokende kaka. Donc voilà pourquoi topesi toujours basincère condoléance na famille ya président Gabriel Wakumwanza, et puis na badéputé provincial nyonso tout ya Katanga, basincère condoléance na bango, surtout na famille na ye mobimba. Et puis liwa wana ezwi kaka famille na ye te, ezwi mpe na bato bazalaka na mboka. Voilà, tu vois un peu. Donc encore une fois, sincère condoléance dans la famille. Et c'est vrai que liwa ezwaka kaka biso bato, donc eloko tosala kaka bacondoléance dans la famille. Et puis voilà, surtout na bureau oyo ezalaki na ye, kambamaki na ye, hein? Donc surtout bango lisusu, et puis na famille, parce que autaki koperdre lisusu mpe mwana na ye. Donc voilà, donc encore une fois, sincère condoléance à la famille Kyungu Wakumwanza. Ok, mes condoléances à la famille politique et la famille biologique. Il y a Gabriel Kyungu Wakumwanza. Évêque Pascal Mukuna asengi débat ouvert na pasteur Denis Lessi. Pourquoi? Parce que pasteur Denis Lessi aza pour Kabila et pasteur Mukuna akoma contre Kabila, parce qu'avant c'était pas le cas. Akoma contre président Joseph Kabila et asengi débat ouvert na pasteur Denis Lesi, bafanda vraiment mesa moko ka ndenge na oyo toza boye. Oyo alobi le pour, oyo alobi le contre. Nayebi te so olandaki yango. Moi, j'ai suivi ça na Bosolo na Politique. Nayebi te soki olandaki yango mpe. En fait, j'ai pas eu le temps de suivre cette émission ya ndeko na biso, monsieur na biso, ya frère na biso, confrère na biso, monsieur Israël Mutombo. Nazwi temps ya kolanda émission wana te, mais débat ouvert ya nango, problème te. Denis Lesi, moi je pense que Denis Lesi abanga mpe badébat te. Yo avec Mukuna non plus. Bango mibale baa les oiseaux de la même plumage. Yo kasi bango mibale nde baza na babanga badébat, kos'affronter et débat contradictoire na bango. Moi je pense que eza trop important mpona bango mibale, eza trop important. C'est-à-dire ndeko Gabriel, comment dirais-je, ndeko Sango Mokonzi. Donc Sango aza mieux placé ya kozwa pasteur Denis Lesi, azwi évêque Pascal Mukuna, atie bango wana, abandi koswana na bango e oyo arépondre, oyo arépondre. Nayebi bato ebele bakokweya. C'est vrai que bango mibale basala bamasumu ebele, oyo bamasumu oyo tobengaka oyo bamasumu d'état. Osali donc okosi peuple, okosi bandimi na yo. Bango mibale basala eloko wana, bakosa bandimi na bango. Décevoir. Badécevoir bandimi na bango epa Mukuna kuna. Donc osala, donc nayebi te, tokoloba kutu ebele ebele te. Donc ye moko ebele oko asala e basere na biso misusu, ayebi na pourquoi bakangaka ye. Donc de l'autre côté mpe ya pasteur Denis Lesi, ye mpe asala mabe oyo biso na bino toyebi yango. Ozomona, donc quelque part bango mibale, soki lelo ekosenga basala débat contradictoire na masolo ya Bible, e ozala bien. Mpa na masolo ya musique, kolobelaka bakarine Mokonzi, kolobelaka barenaissance, non. Bosala nde débat contradictoire ya mambo ya Bible. Ya politique oyo bosala eza ya politique, Bible te. Ya Bible te, bakota na mambo ya politique. Mais bango mibale baza ba apolitique. Non, baza politique te. Église ezalaka politique. Église eza ya politique? Oui. Oh. Jésus Christ azalaki mo politicien monene, oyebi yango te? Papa, nayebi te. So nayebi te, so mama, nayebi te mamu yo oloba omoi. Bango mibale, mpo na ngai, soki bakoya kosala débat contradictoire wana, batika mambo ya politique. Mukuna toyebaki deya tendance ne ekomaki aya neti na politique. Asala mpe deya parti politique. Yebi te ke Mukuna asala parti politique? Sikoyo Denis Lesi asala parti politique te. Denis Lesi aza ne apolitique, asala ne ka baanalyse. Mukuna mêmement baanalyse, mais baanalyse na bango soki eza contradictoire. Denis Lesi aza na ngambu ya Kabila, plutôt aza contre, aza na ngambu ya Kabila, et pasteur Mukuna aza contre Kabila. Mais bango mibale. Donc wana kutu makambo ya Bible eza te. Denis Lesi, il faut aza toujours pour Kabila parce qu'il a bouffé de l'argent ya Kabila. C'est tout à fait normal, il faut azala toujours pour président Kabila. Baliesa ye. Pasteur nani yango akoboya président Kabila? Pasteur Mukuna boye. Te, seke pasteur Mukuna motema mabe. Aza motema mabe na nde? Parce que ozoboya moto asalela yo mariage, c'est-à-dire moto asala makambo tu mpo na yo, yo oboya sur base de quoi? Il faut ozala motema mabe ti omona teke eloko pasteur asalaka wana. Vraiment, so totali bien, pasteur Mukuna akosola na bongo te ndenge asololaka bongo. Basaleli yo renaissance, basaleli yo mariage, basombeli yo bajeep, bafuteli yo libala, mbongo ya libala oyo yo akenda kobalela mwasi wana. Toi, tu sais pas que eza mama Olive Lembe moto apesa mbongo wana? Napesa exemple, hein? Mais oui. Napesa exemple kaka nde toza na tezela, tosolola ka ndenge toza na confrère na biso boye ya cameraman, papa Jires. Napesi mbote. Ka nde toza na ye boye, osaleli ye mariage na ye, hein? Ka ndenge opesi exemple ya Joseph Kabila avec le pasteur Mukuna, osaleli ye mariage, oluwele ye basale, osaleli ye bamakambo ya minene minene, tout. Après na suka oye neti kobimi na mwasi na ye, est ce que ozalaka pour yo, osepelaka na yo? Mais non, osepelanga ndeni? Est ce ngai nakobima? Mais est ce que babima? Non, c'est un exemple, c'est un exemple. Jamais. Est ce que osepela na ye? Non, osepela ndeni? Pratiquement c'est que Joseph Kabila fait na pasteur Mukuna. Abima na mwasi na ya pasteur Mukuna? Non, je dis c'est un exemple. Osali na nga ba mariage, ocréer na nga renaissance et puis en fin de compte aye komona que obomi mboka. Ah, ye aboma mboka te. Est ce que osepelaka na yo? Aboma mboka te. Aboma mboka sur base de quoi? Tozela, tolanda débat. Nga natuni yo, président Kabila abomi mboka na nini? Le contraire kutu, mboka na biso eza nde kokufa lisusu na ndenge. Wana évêque Net pasteur de nani, comment dirais-je, pasteur Mukuna aza pasteur oyo ntango banda kolia mbongo. Il venait pas à la télé pour dire de n'importe quoi là. Aya mbongo esila nde. C'est contrat na mbongo nde esila yango. Régime échange, ntango amoni régime échange, c'est tout à fait normal. Moto aza profiter, ata yo nde toza boye lelo, so omoni chaîne oyo eza lisusu boye te, osani otangama na yo te. Tomona yango, babiso tu tozali na bachaîne oyo totravaka, topesa mpe le meilleur, mais heure mo mpe tokenda na biso mpe bachaîne mosusu, oza comprendre? Donc c'est normal. Donc saka balukeli mpo amoniki intérêt eza lisusu te, eloko eza lisusu te, alongwe président. Et puis akomi kokende na esprit ya tribalisme, eloko ya bete na esprit ya tribalisme. Est-ce que place akenda mpe kuna aolia mpe te ti lelo? Jusque là no bayambi ye te, bape sur na ye. Aolia mpe nanu te. Mais sikoyo pasteur Denis Lesi aliaka nga. Sikoyo nandima pasteur Denis Lesi, peu importe ses défauts, nandimaka ye. Pourquoi? Parce que aka reconnaissant envers le président Kabila. Mutu bayebaka ebongo, fo ozalaka reconnaissant na makambo oyo bato basalelaka yo na vie. Lokola ngai nazalaka reconnaissant na ndeko na ngai Jires Kilongo, le cameraman patron, oza comprendre? Il faut nazalaka reconnaissant na ye. De sa part na ye te so reconnaissant na nga, mais quant à moi, je suis reconnaissant envers lui. C'est comme pasteur Denis Lesi aza reconnaissant na mambo oyo le président Kabila, président honoraire, asalela ye. Il faut tozalaka vraiment, donc tozalaka vraiment clair et net na mambo toyoloba. Toyaka te toloba makambo kaka mpona koloba. Non, pasteur Mukuna a beaucoup de défauts, aza na ingrat, aza ingrat, aza ingrat. Et puis na ingratitude, ça ne paye pas, efutaka te. La preuve année oza ingrat, tala lelo vie na yo, Renaissance esimbaka te. Église ya pasteur Mukuna epanzana, yebi yango te? Église ya pasteur Mukuna epanzana, esimbaka te. Asali parti politique, esimba te. Okomi kovioler bana bato, okomi kokotakota par-ci par-là. Tomona église na ye, bato baza na ezalaka montage. Bato bazalaka su te nde bazalaka. Toloba wana ezalaka bamontage, bazwi image ya bandimi ya kala, bazalaki. Plein l'homme nde église ya Voici l'homme, po église ya Voici l'homme eza ya ye te. Oui, je sais, nayebi baza mutu moko te. Mais wana oloba no, wana eza Voici l'homme. Et puis mwana oyo bokoli asali makambo na ye, aki asala eloko na ye, eza eloko na yo te, eza eloko ya mwana na yo te, eboza ya yo non. Donc pasteur wana vraiment, pasteur Mukuna azonga moto, osala bien. Et puis président Kabila akozala jamais moninga na yo, président Kabila moninga na yo te. Donc ayeba makambo nini aza kosala e osala bien. Pasteur Denis Lesi, je l'appuie parce que a reconnaissant na président honoraire na biso et nani, président Kabila. Et puis même sa femme aussi aza mpe reconnaissant na mama Olive Lembe. Alobi mpe, alobi mpe vérité, no alie mpe mbongo epa Fatshi te, mpe no alie na ye te. Aloba yango ti lelo, no alie na ye te, mpe babengi na bango ye te. Écran prophétique ne mpe eza kosala kena kote kuna boye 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 boye, azoloba mpe écran prophétique mpe esala te. Nakosi? Écran prophétique esala so esala te, esala. Donc quelque part, pasteur Denis Lesi, coup de chapeau na yo, parce que alie te. Soki alie, aoyaka na télé, alobi ke nalie. Oza no na ngambu na ye? Moi, je suis na ngambu ya pasteur Denis Lesi te, mais naza mutu oyo je fais des analyses et puis je suis clair, hein? Bakanga kutu ye à l'époque, bakanga pasteur Denis Lesi na régime ya papa Kabila. Malgré tout bakanga ye, basimbisa ye batouche, basala ye baoyo bakosala ye, mais aosepelaka na mutu wana. Mais yo sikoyo, pasteur Mukuna, à l'époque olia bambongo, mais bakanga yo te. Film. Na suka film ta nde balukela mwana mwa na Rambo. Surtout bapropos alobaka kuna, babenga président Kabila ya asala na ye badébat contradictoire. Est ce qu'un pasteur peut réfléchir comme ça? Omonake pasteur wana mwa problème, nayebi te vraiment. Pasteur, nayebi te, nayebi te. Donc merci vraiment, merci, merci. Un conseil na pasteur Mukuna: aluka cope mosusu asala, atika politique, atika affaire ya bale, atika église. Bacope eza ebele okosala. Donc nga mpo na nga, kota ta nzela agriculture. Donc voilà. Et puis ozalaka na azongela boxe. Azongela boxe, mpo azalaka na forme ya baboxer, azongela mwa boxe, esala bien. Mokonzi mapinga. Donc yango wana, azongela cope. Babomi bacongolais na Inde, babomi bacongolais na Inde. Je pense plus de deux Congolais. Il y a même un jeune garçon étudiant akufaki. Balakisaki même des hommes, des autorités politiques bakendaki mpe kovisiter leur famille. Jeune étudiant akufi, babetaki ye masasi pare. Ekote oyo na ngambu na biso na RDC, bagrève esalemi, ebandaki nano bakangi bamaison baindien puisque babomi bacongolais kuna na mboka na bango. Ale esili, ekomi ebaluki, ekomi tosali grève parce que basalaire na bango eza na se. Tocomprendre te, grève eza mpo babomi bandeko na biso to grève eza mpo basalaire eza moke, obi eza nyonso mibale à la fois? Na Inde nde babomi Bacongolais et tout ça. Esali ke kote oyo na ngambu na biso na RDC, balingi so komona bamagasin ya Baindien efungwama te, bateka te. C'est tout à fait normal, mpo bobomi bandeko na biso. Et après quelque temps, tozoyoka: oh non, bato oyo Bacongolais batravaillaka chez les Indiens, ils ont grévé. Mpo ya nini? Bazoréclame salaire eza mokie, baa na mposa bamatisela bango salaire. Tonga toyeba au juste, bogreve mpo babomi bandeko na bino ou bien bogreve mpo salaire eza mokie? Bon, moi je pense que soki bandeko bagreve mpo salaire eza moke, de un, d'abord Bainde bafutaka bango no bafaux balard. Eyebana. Eyebana déjà. Donc ministère ya emploi na biso, hein, c'est lui normalement il faut atalaka baka babiloko ya bongo, mais quelque part atalaka ne mpe yango te. Toyebi te soki ezalaka di ya quoi to bapartenaire wana bayaka so bapesi da mwa moke, oyebi nde. Ya défendre biso eza te. Voilà. Mais Baindien nana yango, yebi te ke Baindien déjà baniokolaka biso deya na mboka na bango. Tout le monde le sait. Les Indiens baniokolaka biso na mboka na bango. Alors awa kutu mpe déjà baonyokola biso. Na mboka na biso. Bao basalaka kuna. Basalaka deya na batravail, na misala na bango, na baresto na bango, na baboutique na bango, na travail sous stress. Voilà, bapesaka mbongo ba 50 000 francs congolais, ba 60 000 na bausine na bango, bamai a etondi tondi awa na bakinga bwa awa. Nana yango yebi yango te. Mais bazoexige bino mosala ebele, boyaka avant, obela te, obeli osignale, mais bakati yoka mbongo. T'imagines, les Indiens bapesaka, ça veut dire osala du matin jusqu'à 16 heures, bapesa lipa moko, ozwi repos na 12 heures, ozwi kaka lipa moko ti ovide. Ntongo ti poko. Ntongo ti poko wana, transport te, salaire na yo oyo basalaka copa une semaine, so semaine ekoki, na fin semaine bafuti bango. Olandi mamu naloba na yo, na fin ya semaine balibere bango. Soki oyebisa ngai, omoni teke quelque part Baindien baosakana na biso na mboka na bango, basakana na biso awa na mboka mpe baosakana na biso susu. Ba bato mo fo tobengana, tobengana to na posa Bainde te, bakende, bakende. Moi, si c'était moi, Bacongolais, c'est-à-dire nayebi te. Moi je pense que bazosaka na biso mpe parce que misala eza te. Je ne crois pas que tout ça, la faute revient na baautorité mpe ya mboka na biso. Je crois pas que na RDC, so misala ezalaki, il y avait des Congolais oyo balingaki bandima kosala chez les étrangers. Je ne crois pas, puisque déjà les traitements eza malonga te. Kaka nde otoloba, ils sont inhumains. Traitement eza malonga te, kofuta malonga te, mais bazoexige bino baeffort ebele, bozotravailler sous pression, bozotravailler na bastress ebele ebele. Donc à l'époque de papa Mobutu, même les Indiens là venaient ici pour bazwa traitement, Baangolais, banani. Mais likambo okamwa, président ya assemblée provinciale ya Katanga akufi, bozokende komema ye na Angola mpo botraite ye. Na Angola mpe hôpital ya malonga ezalaka te, soin ya malonga mpe kuna ezalaka te. Mboka na biso vraiment nayebi te, eza vraiment na soni oyo tobengi masoni, toyebi te so tokoloba nini. Mais on n'a pas de choix, ce sont des histoires oyo ekomeli biso na mboka, on n'a pas de choix. Est-ce que tu comprends? On n'a pas de choix, mais c'est quelque chose ya kolobelaka de temps en temps. Ntango tovandaka biso moko, totali nanu na ngambo bapaya kuna, eloko ya malonga ezalaka te. Sikoyo tokenda koluka nano nini na mboka na bango? Ngai eloko na okamwa, bomemi président ya assemblée provinciale ya RD Congo na Angola mpo akende kozwa soins médicaux, akufi na Angola ti sikoyo. Ah, tozangi bahôpitaux. Soin malonga eza te. Ah, tozangi bahôpitaux. Donc eza mpasi, eza mpe mawa. En tout cas baautorité na biso bapesaka biso mpasi, nayebi te. RDC, soki mpo na nga tochange ata RDC, tokóma na biso ata Maroc, Maroc akóma ni RDC. Esimba, président bia oyaka, baautorité malamu baza. Abaya kaka esala bien yo, sinon biso toyaka so na espoir te ke makambo na RDC eko s'avancer, puisque na baoyo baza, na baoyo bazalaki, rien ne change. Alors Bane eleki ebele en tout cas. Ebele 20, oboti mpe mwana. Patience na biso ezosila. Ezosila. Donc voilà, tolembi kozela, donc tolembi patience, y a rien ne change, on souffre, on galère, y a rien qui ne change. On peut pas continuer à vivre comme ça. Donc le Congolais souffre, mais tondimi galère na biso, seul Dieu sait. Et je pense que c'est bon mpona azala un peu ingrat te, nayebi ke toshite na biso. Je salue tout le monde oyo batalaka nga mpe batalaka ngai. Et puis nabosani lisusu te na ngambo ya France kuna, Belinda Baza, Anita Baza, Priscilla Ndou, petite sœur chérie propre. Nabosani te Huguette Mwimba depuis London City. Nabosani lisusu te Magali Landu depuis. Paris, sans oublier Christelle Landou, Clarisse Landou, Deti la Grande, Papa Adonis. Wana baza bongo staff mpe baoyo basoutenaka nga du côté Paris. Nabosani lisusu te na ngambo ya Afrique du Sud, Michel Chimanga, sans oublier Maître Dival oyo atalaka nga mpe de temps en temps. Nabosani mpe awa te Sephora Ntsanga oyo vraiment atielaka nga mutu moko nakotanga nkombo te à l'aise. Nabosani te Liliane Tanda oyo azalaka na nga mpe oyo atiaka nga mpe à l'aise. Donc voilà, baza ebele oyo batalaka nga, bapesanga mwa confiance, mais bato napesi ja mbote mpo na nga ekoki. E nabosani te na ngambo ya Brazzaville, Olivier Dumul, honorable Gaëtan Kodia, sans oublier Rémi Ayayos, bandeko na biso nyonso tu ya Braza oyo batalaka nga, basoutenaka ngai. En tout cas, un grand merci na bango, puisque sans bango biso toya nil. Inchallah, soki Nzambe asungi, tozala mpe na ngambo ya Braza e bafongola biso nde nzela ezonga bien. Pourquoi pas mpe tozala nao mpe na ngambo ya Braza mpona esala bien. E nabosani lisusu te Belinda Baza, Anita Baza, balobi bango bakakoto, sans oublier Tara Mwimba. E nabosani lisusu te Noélie Mwimba, Aline Mwimba depuis Paris. Boza ebele, bapetit neveu na nga, ba Emmanuel Lubanga, ba Charlotte Lubanga, baza ebele vraiment. Nabosani kutu bakombo mosusu, mais baza ebele. Mama Georgette Baza, nabosani yo lisusu te, sans oublier Dadi Baza na Lubumbashi, Papa Baza, nabosani yo lisusu te. E boza ebele bosoutenaka nga. Encore une fois, merci, merci na yo moko mpe nao. Kasi. Merci, cher internaute. Je crois que vous comprenez comme déjà na suka émission na biso Écho de la semaine. Oui, tosengi na bino bosabonner massivement na chaîne na biso Beaux-Arts TV oyo esimbami na boss de boss depuis Londres, Papi Kelly, oyo tozanga te kopesa mbote. Merci na bino bao bolandi, bocontinue kosabonner massivement et tomonani mpona prochaine session semaine prochaine. Ciao.